Okufi, si si. Sikoyo problème ezalaka kuna eza nini? Oye na yo, obandi premier guichet, oke deuxième guichet, oye na troisième guichet, oke na banque, ozongi Ba bo va et vient. Identification, ba va et vient wana. Ntango osisa 14 heures, oke mona médecin, médecin saki. Assurance maladie na première dame, merci vraiment moi Denise Nyakero na bacarte opesaki biso. Eza nango échantillon, importance Non, non, eza te. Échantillon te, non, non, non. Babi valeur nango eza te. Non, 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 ezalaki na valeur, eza na valeur. Tolokende hôpital, tozwa traitement ofele. Opesa ata 50 francs, okatana te, sauf transport noye nango mpo ozongi nango, sauf que fondation efale ezala na suivi ya biso baconventionné oyo etindi kuna biso makambo tobanda okuta kuna. Soki fondation eyebaki, bangai bachange au moins méthode. Moto ayebi Zidane, ayebi nga ke ngai nazalaka ponctuel. Ebembe komi mpasi kobengana bato. Abengani bato. Vraiment, babengani mpe mafuta déjà. Blandine, babengani, baimage ezali, baimage ezali, bobengani Blandine ya sila et puis baomartele yango. En aucun jour nauti komanke mama Top respect aya na nga. Donc nakosalaka yango te mpo eza na bahabitude na nga te na makambo ya bato respect te. So, Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindo Boga, en tout cas félicitations, merci, site eumela. Raf Ngindu, le présentateur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, wata na les boss là. Congo Promo deux fois te avec le boss Raf Ngindu. Eh, Inosbi, les jeunes leaders, Benangai, artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Kita. Congo Promo deux fois te, bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité. Balobi avec Congo Promo, it's not the same, c'est pas pareil. Raf Ngindu, check check. Alobi mes condoléances ya bacomédien, surtout lola asala ya Zidane. Ngai segi. Osekisanga, obomanga. Ya Zido, boni santé? Oui, santé eza bien. Matanga nyonso eleki na Matanga eleki nango bien. Touti enterrement, touti morgue ya papa Joseph Bisalu, touti osisa. Okomai na nga, akomai 7 heures, nazwi chance ya komona corps ya papa ndenge ezokende. Donc organisation ya famille Bisalu ezalaki vraiment makasi, à tel point que corps ebimai 8 heures. 8 heures déjà balongwaki morgue, toye na résidence familiale na Beau Marché. Après bakei déjà, bauti kokunda mpe déjà bazozonga, mais nakende nde cimetière te. Mais babi mpo boboyi bamona corps te mpo parce que bakofilme ndako ya chambre sila, couloir ya sila, cuisine ya sila, mais babi image wana emoi na internet te. Yango bomemi corps avant mpona bachroniqueuse bazwa image te. Nga aloba ye bon. Otali te? Natali te, nazokaka nga alobela ya rumeur te. Moi ntango oza analyste, faut lobela bafait réel, faut loba eloko oyo ezali yango, oyo eza net. So ozokende na rumeur neti nga na vivre yango te. Jour babe bafilmaki chambre asila, ndako basila, nga nazalaki te. Jour wana nayaki te, nasalaki mwa dépression mokie, nayaki te. Mais ya kofilme bachambre, namoni mpe image yango te. Donc moye mpe naloba mpo nango eza te. Merci vraiment na kati mamute, merci. C'est Congo Promo Télévision, vraiment bato bacomprendre ezaka mpona ambiance ya deuil. Vraiment, Congo Promo Télévision, par rapport ndenge olobi yo koma wana dida 7, bato bamoni yango un peu moins louche par rapport à ke bacomédie ebele bazolela, bazwi chance wana te. Donc c'est que mama Zidane, yo oyeba déjà programme ezala 7 heures, bofoke bacomédie mosusu. Non, non, moto ayebi Zidane, ayebi nga ke ngai nazalaka ponctuel. Ngai naza éducation Mama, nazwa na okotanda mpe micro. Kilimanjaro. Eza éducation nazwa na Kilimanjaro. So babi tozala na 7 heures, nazala wana 7 heures. So babi tozala na 6 heures, nazala wana 6 heures. Ezalaki déjà programme moko nyonso ayebaki ezala nango 7 heures. Bacomédie mosusu basali motema mabe. Oui. Non, basali motema mabe te. À la kinoiserie, tobimisaka bacorps ba 10 h, 11 h, à la rigueur tokendaka après ti baprès midi. Vraiment. Mais ngai sikoyo eza ndenge na nga, so naa na programme moko, je me prépare, je me réveille très tôt. Vraiment. So nalamuki, nabongami, nazalaki, je me suis présenté na morgue na 7 heures. Donc na 7 heures nazalaki déjà na morgue, ti baosala makambo nyonso tu, ngai na omona yango. Na nde corps ebimi, na nde tokei, toyeti mpa na bango. Après, comme nangi na programme oke cimetière te, nde bandeko bakendeki cimetière, ngai natika mpo nazali na eloko ya kosala na bar, nafungola ye na bar te. Vraiment. Nabengi oyo puisque trop po parce que matanga ya bino na comédien na bato oyo, makambo ya kala ya oyo elekaki actuellement ya Mama Top na Peshanga na Sila Bisalu. Mais Mama Top, balobi na aya matanga te, mpe aye te ti bakomi corps ya papa Sila. Est ce que bino bacomédien boza na bolingo wana? Vraiment. To boza na Mamuluba. Ebembe komi mpesa kobengana bato. Abengani bato. Vraiment. Mama. Babengani mpe mafuta déjà, Blandine babengani, baimage ezali, baimage ezali, bobengani Blandine ya Sila et puis baomartele yango. Bon, ngai nsolo basiko, ngai alobela rumeur te. Te, oyo wana eza rumeur te, baimage ezali. Na namoni yango te. Vraiment. Na namoni baimage wana te, mwana aloba so yango eza te. Donc moyen na confirme mpo ntango na oloba wi, botuna nga ezalaki mpona nini, na ozanga argument. Donc namonaki te, nayoki mais namonaki te. Donc makambo wana, moyen na répondre yango eza te mpo namonaki te. Mama Top aye matanga te? Mama Top déjà, ntango jour tokufelaki mama Chako, ntango sango mama Chako eyaki, oui, ntango sango mama ya mama Chako eyaki, Mama Top azalaki vraiment mal en point. Vraiment. Azalaki vraiment mal en point ate mpo ke déranger mpenza santé na ye, edéranger mpenza santé na ye, moyen aya matanga, vu mpe baminene na biso oyo, ntango ozwi sous choc, edéranger ye mpenza, donc moyen ya matanga. Wana eza raison omeki okotela ye. Omoni neti kama Mama Top, nalingi kotanga kombo na ye, ekomi lokola so naleki na émission, fo koma Mama Top ezala. Te, eza bafaits Non, réels, c'est comme yango si totuna. Non, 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 c'est comme si alo toto, bon, tosali moto ozwa mwa accrochage moko na téléphone. Heureusement ke na expliquaki ye, nayebisi aza yaya, en aucun jour nauti komanke Mama Top respect, aya na nga. Vraiment. Donc nakosalaka yango te mpo eza na bahabitude na nga te na mankaka bato respect te. Na expliquaki ye mpo ntango nauti oleka dernièrement pa Leketu, esalaki ye bien te, esalaki dada bien te. Faut toza mpe na respect, aza yaya. Tokotangatanga komone pampamba te. Plus totanga komone, plus mpe mabe ezoya na moto akozwa yango na ndenge na ye. Donc totika ye aza calme, aza déjà na santé eza bien te. Vraiment. Santé eza bien. Aza na santé eza bien Eh, te. ba malade. Vraiment, po tosisa na biso makambo ya Sila Bisol, parce que on peut pas dire c'est l'actualité, mais eza pasi ya repère de mama Chako oyo tomartele sur yango. Mais par rapport ya de ya Sila Bisalu etaki aussi comédienne, bato balelaki na bino, bato to balingaka Sila Bisalu parce que oyo akufaka azalaki papa na ye, message ekozala nini malgré dai bato baye retard, tout ça? Message yaka Asila Bisalu Bekam SB. Vraiment. Sois forte maman, hein, mams, sois forte. Nzambe azwi papa, papa ke vraiment na morgue ozalaki vraiment abattu, ozalaki vraiment abattu na morgue. Nzambe apesa yo makasi, totika papa. Mise en terre ese esalami, famille déjà ezozonga, ye ake na ye, jour na ye ekoki, ye akiti, biso tozocontinue, la vie continue. Donc zala makasi osurmonter, surtout il faut surmonter pour que ozala mpe bien, santé ezali, basanté ekomi un peu bizarre ntango otiatia basusi, esala bien mingi te. Tu as beaucoup à faire, bato ebele bazozela yo, bato ebele bazobika mpe na nsima na yo na ngonga oyo. Soki osali mosala, ofuti bato mpe babiki, bana bazobikisama, babiso nyonso toza na kati wana. Donc on compatit ndenge papa auti okufa, mais la vie continue. Vraiment, la vie continue. Vraiment, mamumuluba yazaka mwa shio, faut comprendre vraiment, hein. Bato bazoloba pourquoi matanga ya baartiste comédien, bino boyona bino kosala bino kaka batango? Neti ndeni? Boyona bino, boyona bino kaka po ayeba bino ti na soki sida na ye apwaki. To fo tolela ma tolela papa asali te. Te, no, nabeti nanu te histoire ya mama Chako, ozobeta babi bino bokomi so ebembela bino ya bacomédien komi yango mpona. Matanga no ya basila yango mona ezala na world, matanga basila nanu yango mona ezalaki na world, famille na bango ezalaki na world, ezalaki matanga bomonaki eza tokana bacatégorie ya bamatanga, eh. Vraiment. Botalaki déjà genre matanga ezalaki. Siko bino bolingaki tobwaka te, toya classique te, tolata nini te, tolati uniforme, tosali mabe te. Baka na so melati te mpona boso nango. Toati uniforme parce que il fallait tolela, tozohonore papa na biso. Eza ba dernier hommage oyo tokomona esu te. Makambo ya uniforme oyo mpe bango nyonso te balati yango, boponi bilongi ndeti makambo ya uniforme. Ezalaki ya koteka. Oyo azali na mbongo nde asombi. Ah, si bozanga ye mbongo. Oyo asombi te azali na mbongo te, oyo azali na mbongo asombi. Vraiment. Oya ndoki te. Vraiment. Oya ndoki. Vraiment. Alalaka kuna ti matini matanga ebandi te. Eza abanda olala. Est ce que abanda oya mpo bato bamone? Est ce que pesanga noya mpo bato bamone to noya olela papa? Yango tozoloba ba m'as-tu-vu. Yango eloko outi koloba sikoyo, bato baoya, baoya mpo na m'as-tu-vu. Peshanga ye kolela papa, donc moto aleli papa na biso nyonso tu ya bien eza Peshanga. Po amonani te, aye mpo na caméra te, aye mpo na caméra te, aye mpo babetele maboko te, aye te mpo bamona ye, aye te mpo batiele, babrakele bacaméra. Aye kolela papa. Yango alingaki na basololaka, baza bandeko. Basololaka. Ata basololaka te, ba bandeko. Basololaka te. Eza problème te, mais aboyaki ne m'as-tu-vu. So tuni maître Dina impeccable, akoyebisa oyo yarga, akoyebisa oke basololaka. Baaccrochage ezalaka, ezangaka te. Toi famille, toi famille, yo na ye no bodiscuta te. Vraiment. Nde botambola boye. Te, nayebi nde azalaka. Discute no, il faut baswana no kaka. Te, nayebi nde azalaka, nayebi nde azalaka, nayebi nde azalaka, nde nakendaka na ye. Te, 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 rectificatif, baye te te, baye après. Biso bato ebele nde na bango ezalaki nde bacorps ebimaka ba heure wana. Or famille Bisalu bazalaki na organisation na bango ya kobimisa corps tongo. Te, mpo na deka mpe oyebi ke ekoma deka. Te, deka eza te. Vraiment. Akosala eloko wana te na vie na ye mobimba. Peshanga akosala eloko wana te. Bato nyonso mpe bacomprenaka mpe Ursile bien te, hein? Eh, c'est une fille bien. Vraiment. Ursile, c'est une fille bien, elle est gentille de caractère, aza bien, a bien. Makambo mokili eza makambo mokili oyo bazwani bango na sila ya bondeko, bawumeli, bakoli esika moko, bakoli esika moko. Ursile pa yaka mama to aza malade. Vraiment. A malade, vraiment aza malade, nzoto ya bien te. Omoni ete na morgue ndenge azalaki azolela, mais mo ezosala aya bien te, aza malade. Vraiment. Voilà, koyoka batanga ya mama na biso, mama Shako na biso, kake wana esalaki. Eza mabe makasi. Tosengi kaka na fondation na biso oyo etinda biso, epesa biso bacarte assurance maladie, soki au moins suivi mpe ezalaki, on allait enge esala biso bien. Bapesi biso bacarte assurance maladie na première dame. Merci vraiment, moi Denise Nyakero, na bacarte opesaki biso. Eza nango échantillon, importance eza te. Échantillon te, non, non, non. Babi valeur nango eza te. Non, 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 ezalaki na valeur, eza na valeur. Tolokende hôpital, tozwa traitement ofele. Vraiment. Opesa ata 50 francs, okatana te, sauf transport noye nango mpo ozongi nango. Sauf que fondation efale ezala na suivi ya biso baconventionné oyo etindi kuna biso makambo tobanda okuta kuna. Soki fondation eyebaki, bangai bachange au moins méthode. Okokende lelo, oza malade, omoni mpo kufa, il faut yaka na civière te, faut paka bayanoka na civière. Okoya otamboli boye mpe oza na malaise mpo kufi. Okufi, si si. Sikoyo problème ezalaka kuna eza nini? Oye na yo, obandi premier guichet, oke deuxième guichet, oye na troisième guichet, oke na banque, ozongi bo identification, bava et vient wana. Ntango osisa 14 heures, oke mona médecin, médecin saki. Ocomprendre mwa négligence wana ezalaka. Donc eloko esali peut-être que na HJ oyo bakoki kobongisa eza yango wana, baconventionne batia bango peut-être na guichet moko ou mibale. Moto akoya malade, basali peut-être carte, opesi carte, batindi yo mbala moko, mbala moko okemona docteur. Po mosu moto azoya ya kotambola, bokanisi aza malade te, mais oyo aza malade. Mama Zidane, bakomele ebele bolingo oloba te na TV, toyebi, mais basepeli na acte wana te, parce que il paraît aussi que ya ndimosi pa kimi na HJ carte wana, mama Denise, parce que ntango bapesi bino déjà carte, eza accès. Ntango daye olakisi carte wana, cela veut dire eza première dame moto atindi yango na HJ. Valeur ya carte wana, bato babi eza te, eza négligence ya batiki mama na couloir ti aye kokufa, balongoli mpe 3000. Justement, tolandi témoignage, mais naoyebi biso lelo ke kolongola motu 3 dents eza nango problème te, sauf que il faut kotala nerf evandaki ndenge nini mpo olongola motu. Namona motu baote 25 dents du coup. Ok. Du coup, Wana wapi? Na mboka kaka? Awa na Kinshasa. Donc eza problème te kolonga mutu 3 dents la fois, eya problème te, sauf que il faut koyeba ndenge ozolongola mutu dent, nerf eza wapi. Yango moni ekoki koinfecter, bakolongola mpe linu moko mpe ebomi yo. Ntango einfecté, suivi nde yango nazoloba, a suivi, suivi nde yango wana. Fondation etinda biso kuna, fallait fondation ezwaka rapport epa na biso. Nani nde mokolo moko. Fondation mama? C'est maman Denise mutu atinda biso, apesa biso carte. Mama apesa biso assurance maladie. Mama assura biso basanté na biso, c'est bien. Eza initiative ya bien, il faut applaudir yaya biso. Totina bapasi, bamaladi, banini. Vraiment, c'est ça. Batour tosalaka kuna na HJ, ntongo, midi, pokwa, toza kuna, topesaka ata Babaye 50 bino. fois okatana te, sauf que fondation efale suivi, ezala na suivi. Batunaka bango te, batunaka biso. Fallait batindela biso bato, batunaka biso na HG ezoleka Ndenge ndenge nini? Nini tonga. Tobanda koexpliquer yango. Moni bacomédie ebele. L'autre fois nayokaki mpe yani mosa atomboka kuna. Donc bamisu bazotomboka miso. Aza na hôpital, mais azosala video, azolela nde mama Olive. Suivi ezali bien mingi te, suivi nde. Te, mama Yandi Mosa anolela histoire disant que mama Olive, parce que mama Olive atindaka ba Inde. Mais aza mama na biso te. C'est la première dame honoraire, aza mama na biso. Ese mama Olive atika biso? Vraiment. Même si lelo asungaka biso, atikaka biso te, yaya. Mamuluba. Il faut bocomprendre, il faut bocomprendre Mamuluba, il faut bocomprendre. Omoni, ata so omeli bakisi, so mpo ole te, bakisi mpe etraité yo te. Faut comprendre, moi eloko moto akabeli yo, hein. Eza mpona bongo te, il faut bocomprendre. Eloko moto apesi yo, kolukela yango valeur nango te, eza moins to eza plus. Même na miso ya Nzambe eza mabe. Moni maman Olive Lembe, première dame honoraire, apesaka bilia, apesi mbongo, bato mpe bazwi vie na nsima na ye, baza ebele na monde na biso mpe bazosunga bafamille, baza vraiment mpe ebele. Mama Olive Lembe bakei na bango, mama Denise Nyakeru baye, Baye. Mama atali, bon, baza na problème lelo, SOS lobi, SOS lobi kuna, SOS nde amonaki mama Olive azaka. Mama oza wapi? Mama Olive, mama Olive, telanga likambo. Mama Denise atali, ah, mama Olive auti mpe kosouffrir na likambo oyo. Botiana apesa bango assurance maladie. Maladie. Apesi biso assurance maladie, ezosunga biso bandeko, ezosunga biso comme pas possible, sauf que na HJ yango kuna na hôpital nde suivi eza malamu te. Donc bazo considérer vraiment likambo yango te. Toza baconventionné, so tokei, il faut pesa so traitement. À part baconventionné, boza baartiste oyo bosala valeur na mboka na biso, eza droit na bino. Mama Denise afutaka yango. Fondation efutaka mbongo oyo biso tozwelaka traitement kuna. Soko bamakambo biso tozomona kuna, soki mama ayebaki yango avant, peut-être ngai ekóma na baniveau oyo te quand même. Mama Chako, bomoni mama Chako, icône, doyenne. Même na bino mo bainfirmier oyo bacongolaise na bacongolais bozalaki wa, bomonaki mama Chako te. Soki bendie bamonaki te, bino bomonaki te kezalaki vraiment. Elongi wana eza da passeport. Mpo nazomona ndeko na ya témoigner de 9 heures à 14 heures. Vraiment. Vraiment, botiki motema mabe ya bongo. Botiki mama. Namoni nini eza partage, parce que famille mpe ntango bamonaki ti 9 heures wana ti 14 heures, fallait kolongola ye, kochanger ye hôpital, fallait kochanger ye hôpital. Peut-être, qui sait, peut Nzambe alingaki a épargné na liwa wana. Wana eza décision ya Nzambe, tokokota te. Dieu a donné, il a repris. Il a repris. Merci maman. C'est inévitable, to accepter yango bongo. Maman Chako est partie. Maman Chako n'est plus, elle a tiré sa révérence. Tokomona ye lisusu te. Peut-être que esika tokenda kokutana na rendez-vous. Peut-être esika maman Zidane, par rapport ya ndenge olobi, fondation elandela tout ça, bino moko bacomédien aussi boza na bafondation na bino ebele oyo toyebi, eza soko 4, soko combien bafondation ngo toyebi te. Mosala yango ezalaka so bobeli, soki bozwi baproblème, est ce que bokutanaka mpe mpona koyeba basanté ya bandeko mosusu? Parce que na bandeko mosusu baoleka na TV neti papa Océan aussi azwaki AVC, azosenga lisungi, mais boza na bafondation oyo toyebi ya bacomédien. Mama, mama Zidane, lelo ekokomela yo mama Chako akufi, négligence c'est bon ya HJ, mais bino moko aussi bacomédien, bino mosusu, c'est comme si organisation eza pena makasi te mpa na bino. Toza na baorganisation, toza na balisungi ya phare bomoko, toza ebele, mais tomosala, tosala yango entraide biso na biso. Mais soki okotizaka, bakotizele yo. C'est ça. Soki okotizaka te, bakoya, tokoya présence physique. C'est ça le problème partout. Ezala omoni organisation yango esalami mpona entraide, mpona biso na biso. Toza pauvre, vraiment toza pauvre. Neti nga na famille pauvre, nasapuyaka mingi na babiloko wana. Nalingaka mingi bamutualité, nalingaka mingi baorganisme ya bongo, mpo soki problème eyeli nga, famille bango wana baoya. Nalukaka mingi famille, c'est ça. Nazala cotisation koto na tie, cotisation koto na tie, cotisation koto na tie, mpo mokolo ya ngai baya kozongola nga soni wana, mpo sinon te bandeko na nga baoyoka soni mpo famille ya te. Donc voilà. Bacotisation seke ezalaka cher, parce que bacomédien na mboka na biso, c'est comme si valeur na bino ezalaka te. Culture na biso, c'est comme si bakipaka mpena baartiste te, parce que kotia cotisation ndeti par exemple 10 $, ndeko mosusu akozala nango te. Vraiment, parce que akotia ndenge nini? Omonike botika ndeko ta mosusu, bolobi ye atielaka mpe baninga te. Te, totikaka te. Parce que eza baréseau opesi. Totikaka te, totalaka baka ezali ka nde olobi. Toza na baka mosusu nde olobi ya ndeko Séan azobela. Totalaka, totalaka na ye déjà. Déjà totalaka na ye, tokocotiser quelque part, toke kotala ye. Tocotiser quelque part, faut toke kotala ye, mpo so totali ke ye ye déjà abeli, ça fait des années, mambula mo ebele, so mibale, so misato, so 4 ans. Siko azwa mbongo wapi oyo ya kotya? Mais ye sikoyo na minute aza na besoin na biso, aza na besoin na biso, mais azozwa ya moke moke. Ngai nasala ne déjà émission, abengaka nga nakosala na émission, tosala ne mpe émission. Émission nga nasala na ye mpe esalaki bato ebele mpe basunga ye. Ye mo mpe atémoignaka yango, ayebi bato ebele basunga ye. Tocontinue, tocontinue, mpo eza il faut kosauver baâme wana. Eza baocéan, bayandi mosi, ntango bazolela mbela wana, faut toyoka, mpo soki toyoki te, en cas de problème, bato batuna biso boye: ntango banda olela, bozalaki wapi? Donc c'est pas bon. Donc c'est pas bon. Il est temps, bandeko baza libanda mpe na kati, bandeko bacomédien, baartiste, bandeko na biso baolela, oyo tozoyoka bazolela wana, neti yani mosika na ye 15 000 $. Franchement, au Congo, 15 000, c'est rien. Vraiment, par rapport à grandeur ya Toza na bamécène, toza na biso moko, tozali tosala mo effort. Ntango yaya azolela, bomwaki ye azokoni operdre poids. Poids, vraiment, vraiment malade. Si, si. Donc ntango ndeko azolela, tofungwa matoi, toyoka. Donc tolinga te le pire esala biso mabe. Po toya lisusu kosangana, vraiment. Biso soki okoki koloba, bamembre nyonso tu ya théâtre mpe oyo mpona liwa mama to ya mama Chako, pardon, mama to pardon. Vraiment. Ayoka. Vraiment. Ozala ne trop. Je l'aime, ma maman. Moi, bato nyonso oyo mwa contribution ya mboka libanda mpona bino. Moi appel na bato balingaka bino quoi. Appel bato balingaka, comprenez, toza na oshe, toza na matanga. Vraiment, vraiment, bato bacomprendre, bato baza ebele. Bana moyokanga mwana eza te. Donc voilà, mpona matanga tokufeli wana, aza icône wana, mama na biso, 45 ans de carrière, c'est pas facile. Mais ye aleki yango malgré vents et marées, malgré vents et marées, ye aleki yango, akoti yango mpe adusoli yango mpe azalaki kaka wana. Wana azalaki copine na biso, camarade na biso, mama na biso, nyonso mpo na biso. Na minute oyo tokoloba kaka Nzambe tosenga merci, gloire lui soit rendue. Toza na matanga, toza mingi ya koloba te, donc ya koloba mingi eza te mpo toperdre déjà. Donc Nzambe asunga pour que tokunda. Na gouvernement na biso nde tosenga, toza na bamama bolingo, bamama alinga. Papa Loso. Mama Loso, mama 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 Mipendu, bamama na biso bazali, bapapa Sonzo, bomoni lelo mama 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 ni mama asali, mama Waro, mama Olive Lembe, bapesi papa Sonzo kuna place lopango. Papa Sonzo aza calme, azolala paisiblement. Akoza peut-être na problème ka ya courant na mai. Si, si. So azwi ne ya kolia te, ata amelima ya lobo, il est chez lui. Ata lelo so mafuta mbila, alali na ye, parce que azwi esika ya kovanda. Donc c'est un exemple à suivre, eza exemple mo faut kolanda yango. Bamama wana batikali, vraiment, gouvernement na biso, bomeke mpe osala quelque chose mpona bango. Biso te, bango, bosala quelque chose mpona bango, de façon que baretrouve mwa bonheur ya mosala oyo basali. Batombola ye bendele, balobisi drapeau ya mboka pendant combien d'années? Bamama wana vraiment, bamama suke, bamama ebe, bamama pembele, baza ebele wana. Donc botala na moka na bango, parce que ça ne va pas. Oyo biso tozovivre eza bien mingi te. Mama Chako na ndenge akufeli, ndenge makambo yango ezokende, donc ça ne va pas. Merci vraiment. Naza na matanga. Oyo bazolela na bino, kasi bango mpe balela na bino. Bon, tozolela na tete Yondo, naolela na tete Yondo, nazolela na Jacki Tombo, Kisha Tombo, naolela na yo, naolela na Leoni Lotula, nazolela na mama depuis Strasbourg, Élysée Binda, naolela na mama na nga Charlotte Cheusi na Irlande, pembe na Général Kabuya. Donc nazolela na bango elongo. Merci. Merci vraiment, merci. Je crois boti kolanda maman Zidane, donc apesi bino message par rapport ya liwa ya ndeko na ye ya uta kotika biso maman Chako. Donc je crois toujours continuer juste, on se retrouve prochainement, merci. Oh, ndenge balobaka, j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV.